Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Chérie, naokima nini yango mbangu boye? Eh papa, okuya vraiment. My baby. Nakoka boye te, pardon chérie. My baby, me liti. Baby, me waiting now. Baby, me liti. Baby, me waiting. What you better, my baby? Baby, me waiting now. Congo Check Check TV. Ya papa Sibu Mutombo donc eye mabe tous abonnés donc bandeko na ngai ya poto, ya Afrique du Sud, ya wapi, tous abonnés Congo Check Check TV, toko makasi. Sibu Mutombo. Mobala mbinga. Pembe. Check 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 check. Makambu. Makambu. Lina balandi nyonso ya Congo Check Check TV avec Darling Love la Canona. Na profité na pesa mon boss, mon patron, papa Sibu Mutombo. Boss a pembe, boss mwa asololaka bien, likambo na ye na Darling, Nzambe kaka moto akokata yango, mpo yo moto ya mokili, yo moto na soloka, so obi okata yango okoka te. Bato na soloka bozalaka bongo. Pourquoi pas na Freddy Chibango ya Getra patron, hein? Nga na confirme kaza patron yo boyo yango yo nani quoi. Kaka nde tomesana sepesa bino na kati ya Congo Check Check. Lelo tozolobela sujet na biso oyo ezalaka pe déjà oyo eregnaka awa surtout mingi na Congo nde ezosalama mpenza. Sujet na biso ezali likambo oyo ya basemeki, ndenge nini bandeko ya basi balingaka basa bandeko na bango ya mibali te. Kote oyo susu basi ya bana basala ba mama bokilo nini po ezalaka heure nyonso kaka nalingaka mwasa mwana na ngai wana te. Ye ata nakufi atelema te atala ngai na elongi te, ezalaka nini? Kaka nde tomesana kosolola na basujet na biso na Congo Check Check. Nazanga moko te, naza na maman José, naza na Niki Kabuya, awa tokosolola elongo. Bonsoir maman José. Bonsoir maman Darling. Merci beaucoup. Bonsoir Niki Kabuya. Bonsoir maman Boni. Bien, lokola kaka yo. Merci beaucoup. Nazo bandela encore sujet. Sujet na biso ya lelo ezake ya bandeko ya basi oyo balingaka basi ya bandeko na bango ya mibali te, ezalaka nini? Bawelaka nini? Côté lisusu toye susu na ba mama bokilo, pourquoi balingaka basi ya bana na bango te? Na bandi na mama José. Mama José, ndenge omesana koteya po babi mama José ateyaka kaka, eza nini oyo ekomaka ke basemeki bayokanaka te? Basemeki mibale toyebi, batata mwasi bana baza bato ya kopesa respect. Ekokoma omoni mwasi ndeko azoswanisa, azofinga pena ko azofinga ndeko ya mobali na ye, toloba oyo to batata mwasi ya bana na ye, eza nini? Merci mingi mama Darling mpona occasion oyo opesi ngai mpona kosolola na bamama, kosolola na bapapa makambo ezotala mabala. Makambo ya mabala nde tovandeli, mpo mokili esalama kaka na liloba. Liloba nde esali biso tokomi boye, mwasi na mobali, bafoyer nde biso tozalaka mingimingi mpona kobongisa, mpo toyebi ke bambuma ya malamu eutaka kaka na bafoyer ya bana na biso na ya biso moko. Nazoloba sujet oyo ozoloba ya mwasi, basi, bandeko ya basi balingaka basala bandeko mibali te. Eloko wana vraiment nayebi te, kaka Nzambe soki akiti oyo akokabula eloko oyo. Mais na kati wana eza na basi ya malamu, na bamama bokilo mpe ya malamu na ya mabe, tout ça eza mélangé. Mais mingimingi tozomona difficulté ezali makasi. Mama José, na kati oyo te, bango nyonso bazalaka bien te, mpo okozala na famille oye, na famille wana bandeko ya mobali no bakozala 5e, suka moko nde alingi yo, 4 nyonso batikala to babalingako te. Nayebi mama, départ ya bana basi mingi ezalaka mabe, mpo komona mwana mwasi ntango balingi epa mwana mobali, akoya na famille wana, akosala mwa misala, akozala gentil kaka na bato nyonso, bato mpe balingi ye, mwana mwasi oyo mwana malamu. Mokolo bazobala ye kaka, akomi kaka na ndako na ye, ale abimisi oyo ye azalaki nango. Akomi mwana mabe, akomi na supportaka bango mingi. Ngai nasalaki boye mpo namona bango ndenge bazali. Omoni abandi makambo mabe ya makasi, meme pa mama bokilo, meme pa basemeki, koyokana eza lisusu te. Mobali akomi mal à l'aise, akotela bandeko oto akotela mwasi na ye. Nyonso wana mingimingi eza kaka bana basi oyo toza na bango. Tozoloba bana basi, biso mpe toza na bana basi oyo toteyaka butu moi mpo makambo oyo ezala mingimingi te. Tokoloba bana basi ya bandeko te, ne biso mpe toza na kati kaka ya likambo oyo. Biso mpe tobengami bamama basi ya bana ere moko, biso mpe tokomi bamama bokilo. Moni ke chaîne wana ezali molai. Nazobeta mwa kamwa lisolo moke oyo nga nayebaki. Nazalaki na bana basi moko boye, baza koya na ndako na ngai ntango naza kosala misala moko boye, bazoya kosunga ngai. Tozalaki na bango bien. Mwana mwasi moko Vanessa, bisika azali, en tout cas napesi ye mbote, aza koloba mikolo nyonso: "Mama José, ngai ndenge naza boye, nakolinga mobali oyo azali na mama te. Ngai nakolinga mobali kaka mama na ye asakufa." Alobi: "Ah, mpo na nini yango yo?" "Te, soki ayebisi nga kaka aza na mama, nakolinga ye te. Soki ayebisi nga kaka aza mwana liboso epai na bango, nakolinga ye te." Ngai alobi: "Oh, mpo na nini yo, Vanessa?" Ozoloba, alobi: "Mama, nayebi caractère oyo mwasi ya ndeko na ngai amona mpasi boye epai na biso na mama na ngai. Mama matraite mwana mwasi wana na mabe nyonso. Yango naye kopesa nga motema. Ngai mama bokele, soki azali, nakolinga mwana wana te. Nakolinga kaka moto oyo asa kufeli mama." Yoka, moto wana asa azwi décision wana, même aye kokota mama bokilo, akokomisa ye kaka asa kufa, mpo ye alingi na ye te. Amonaki caractère wana epai na bango, ndenge mama na ye azali kosala. Mais bamama nyonso basalaka bongo te. Ye asa moni bongo, yaye na ye alobi: "Ya na ngai aza kosouffrir, mama. Soki ya na ngai na mbomama te, epesa kaka mwasi na ya kozwa eloko te." Namona makambo wana, alobi: "Ngai nakoki kolinga mobali oyo aza na baparent na ye te." Moto wana asi azwi eloko wana na motema na ye. Ka mosusu oyo eyaka difficulté mingimingi epai ya basi ya bana eza nini? Okoki kokota libala, okuti mwana mobali asabotaki mwana na ye, ayabali yo, okuti mwana wana aye na obali, okuti mwana ya mobali na kati ya mariage na yo. Difficulté ekomi koyela kaka na mwana wana. Mama soki aye, liso eza kaka wana: "Mwana oyo avandaka bien te, anyokolaka mwana oyo." Basemeki soki baye: "Mwana oyo avandaka bien te, anyokolaka mwana oyo." Mwana mwasi wana akomi bitumba ya mwana wana na basemeki, bitumba ya mwana wana na mama bokilo. Makambo wana ezomonisama mingi mingi. Yango omoni ke libala eza eloko moko eza mwa pasi. Tozobeta seta na bana biso ya mibali: koka kosupporter mama bokilo ndenge osupporter mama na yo, mpo epai na bino bozala kaka koswana. Biso bamama mpe toswanisaka bana. Mpo na nini omonaka mabe te? Baleki na yo baza kolobela yo mabe, osupportaka bo baza baleki na yo. Même na libala, koka kaka kosupporter ndenge wana, omoni ekozala mwa bien na bisika wana. Merci beaucoup, Mama José. Naye nanu kote oyo Niki Kabuya, tomonaka mpe eza, omoni mpena yo nde oza boye, ndeko na mobali wana mwasi mokomisa mwasi wana, omonaki lokola mbanda na yo, mpo bazali eza bamibali mosusu mpe batiaka basi ya bandeko na bango mal à l'aise. Nayebi te ezalaka mpona nini, mekaya mpe koexpliquer balandi. Bon, bango nakopesaka bango tu bayaka bien. Bayaka bien na nde? Bayaka bien. Moi ebandeli so baye neti grand frère bo ngana na bali te, napesaka kawe na ba grand frère na bao babali nde tomonaki nde bazalaki. Soki aye koprésenter biso mwasi na ye, basi bazala na mwa gentil, azoya esengo eza. Mais ntango akota ndako ya libala, achange mwa face. Sikoyo ntango achange mwa face, biso mpe bandeko ya mobali wana, biso mpe tochange mpe face. Tomonaki motu wana azolinga su biso te. Biso mpe toboye tochange, tokomi kaka mwa kebakeba na ye, mwa koswanisa ye ezalaka nango. Mais ye mpe mpe azwi mwasi mosusu aprésenter bino, bino mpe bondimi. Mais ka tomonaki oyo ayaki na yana aza mabe, tosala nini? Mabe par rapport à nini? Bino mpe basemeki bozalaka mabe, asala boye eza kaka mabe. Mama, motu biso nyonso tozalaka bien. Mwasi so mwaka départ ezaki bandeko ya mobali bakomi mabe, seke mwasi déjà azalaki da mabe. Abombaki cachet, abombaki cachet na ye. Mingi oyo ezoboma biso baafricain eza nini? Soki nde ya boye, ndeko na bino aa na mwasi na ye, mwasi na ye, baleki ne bayaka wana. Ye mosusu mpe okoki tome mwasi mosusu aza yaya liboso, aza obligé, baleki ne bayaka heure nyonso, yaya, yaya, yaya. Kote kotisaka batrouble boni boye, femme charge ya famille na bino kotyola moto yana esalamaka ti. Bon, moi toyina bango mpona nini? Injustice moko ekomaka wana ya famille ya bango ya ndeko na bango na biso. Soki oyo oye na ndako wana, dege aoyamba yo na ndenge aoyamba ndeko na ye, différence ezali, surtout bokutana te na ndako wana. Oh, différence eza na ndenge nini? Même nzungu, fufu wana bakolamba yango ndenge moko, biloko wana bakolamba yango ndenge moko. Ngai nde faut bayambanga bien. Ngai ndeko ya mobali, faut na mpo ngai moto na yo ozala ndeko na moto asala yo ozala mo ngai faut yambanga bien, malgré ndeko na yo akoya, mais ngai nde faut yambanga mwa molengelanga. Mais tozomona mwa injustice, otali, ah, mbongo ya na biso, nga kutu nalie bien te. Ye ndeko na ye buta nde alie eloko nyonso. Okende yango déjà, obeti kaka lisolo na bandeko mosusu ya basi, mpo 2 3 na famille bazanga te, baza mpena batombokaka. Soki olâcher kaka bongo, afa tokende ya na biso, akonyokama bongo te. Yango ekomaka biso toyinaka bango te, bango nde babandaka biso mabe. Akomi na mwa libanda te, faut so bango baye, faut so bali déjà, bango bakoyaka kuna te, baya kosala nini? So bakutana ndeko na bango, babengaka, bakutana kuna. Eloko to wana, ntango ezo toyoka na matoi na biso, biso mpe toyoka kutu. Ekomaka mpenake bandeko pena ya bandeko na ye, bandeko ya mobali, bamo mpena yaya toponeli yo mwasi mo, bamolinga ya abala susu, ata abali te, mais azwela ata mwasi mo. Soki même ka wana nde bokutana wana, soki boye fufu, atiela bandeko na bango ebele, mpo mingimingi ezala fufu, eh. Mais eloko eboma mpena eza fufu. Soit nakozala nakende na chik, yaya afutelanga transport, mais nakoya boye, yaya alali, mais ye afa bomba nanu mwa moma na mwasi wana, bino boke kozwela ye lisusu ka wana, ese tombe lisusu. Te, baoya mibale bayaka bi mpo bayebi déjà ke soki omengi, tozwaka mosusu. Mais babi mwasi ya mibale abongisaka te. Te, babongi. Bazalaka ku basi oyo bakomona Nzambe te. Baloba bongo, bao babongisa baza. Okutana na mosu, omituna: Nzambe nanga, mpo nasali boye, fali nazwa ata oyo. Omoi badivorce ebani wana, mais te dema déjà obali, mais faut ozalaka mwa mosu aza wana. Mama Darling, nayebi basi ndenge ezali. Omoni, mama abalisi mwana na ye, mwana azokenda na ebala, ayebisi ye: "Keba na basemeki." Likambo nano ezali te, asa apesi ye consigne: "Keba na basemeki." Mosusu azobenga semeki, basemeki wana bakintiekwa, basemeki wana ata mpe bandimaka na bango kati. Ntango oloba basemeki kitieko, oui, elobamaka, parce que ezalaka ndenge nini? Mobali ndeko na bino aye aprésenter bino oyo bonzimi, mpo tomonaka eza mpe na bafamille mosusu, ndeko na bino aprésenter te, tolingi oyo te, lokwa de olakisa biso oyo wana, ye wana. Mais sikoyo lelo ezalaka bongo te, mpo nga nayebi ke babeteli nga lisolo, babi ke oyo mobali na wa ayaki na mwasi mosusu, kutu bazalaki na semeki na. Est-ce nga na olinga semeki wana? Bon, eloko wana nga mpe nalobelaka ngo. Ngai naza semeki, ngai nakenda kolinga mwasi mosusu te. Mobali na yo nde akei kolinga mwasi wana. Ndenge alingaki yo, nde alingi mwasi wana. Aye na mwasi wana na kati ya famille, alakisi ngai ke alakisi biso oyo mwasi na ngai ya mibale. Telema ye alingi ye, ata biso toloba te, akoboya mwasi wana te, aza mwasi na ye oyo alingi. Mais mobali na ye oyo alingi mwasi wana, ayaka na ndako, oyambaka ye bien, opesaka ye biloko ya kolia, bosololaka bien, bolalaka sika moko. Mais semeki oyo ayambi kaka mwasi wana na mbote wana, akomi ennemi na yo. Ngai nakosepela na bango te, bayambi deuxième bureau bongo. Mobali na yo akenda koluka, ndenge nini ozoyina ye te? Mobali na yo nde akeye koluka makambo wana, il faut yina mobali na yo. Mobali na yo boza bien, semeki oyo apesi kaka wana mbota, ekomi ngambo, baza bintia kwa bakei kosodisa wana te. Mobali aza ndeko ya motu wana. Boyebaka eloko moko boye: mobali azalaka kaka moko na libota wana. Soki aza yaya, azalaka yaya ntina ndenge mokili ekosuka. Yo ndenge oza wana lelo, okoki kozala na basemeki, banto bakozala wana, bakingani bakozala wana, okozala na basemeki na yo ebele ebele bisika nyonso. Mais yaya akotikala kaka moko wana na libota wana. Mais yo olingi yaya, soki aza yaya na biso, soki alobi te, basemeki ayambi wana ndenge nini? Aso otiki basemeki na yo na keske se mobali na yo olobisaka ye, basemeki okangeli kanda. Nakoki kolobisa bango te mpo basololaka na kingani, aza mwasi ya mobali na ngai. Eza na sens te. Mama, yo mwasi ya mwana, soki oye, luka moyen opesa kimia, okovanda na libala malamu. Soki okuti ata mwana mbanda, bokola ye malamu, zala bien na mwana wana. Ekozala kaka malamu. Mama bokilo aza lokola mama na yo, peze ye na makambo nyonso. Soki bolobani likambo esili wana, okoki koyebisa mwana na ye: omoni mama na yo etango ya okei epai na bino, okei koloba. Mais libala ozotika te. Epai na bino basi bayina mama bokilo ya bato wana, basi bayina basemeki, mais yo oza kaka na libala wana, ozotika yango te. Tala ndenge ozoluka makambo kote kuna, arankine ekomi ya makasi, bato bazoyokana lisusu te, mais yo tika libala wana te, oza kaka na libala wana, ezali malamu te. Kote mosusu mpe nalobelaka mpe basemeki, mpe nalobelaka mpe bapapa, tozala mpe bien na basi ya bana. Mwasi ya mwana aza ennemi te, aza mutu. Il faut kaka kopeze ye, kotikela ye ta mpe na libala na ye, asepela mpe ye na mobali na ye. Kozala kaka eloko nyonso ye alobi ete makambo mosusu otali, mpe makambo mosusu mpe olimbisi. Soki azotinda mwana oyo ya mobali akutai wana, aza mwana. Mpo ngai nazalaka na bana na ngai lokola ngai bana ngai natindaka bango, basalaka misala nyonso comme il faut, kaka lokola bana. Maintenant namona moto moko aye alobi: "Eh, mama José, yo nde osalisaka bana misala boye." Soki baza kaka bana ya moto, bana wana bazonyokoma, biloko wana eza mabe. Soki moto akuti mwana place wana ke mwana mobali na ye, aza na droit ya kotinda ye, aza na droit ya koéduquer ye, mpo aza mwana. Mais soki yo semeki oye, okuti mwana wana azosukola basani, eza kaka boye, kaka kosukola basani te, eza mabe, mpo aza mwana. Tozala bien na kote nyonso. Basi ya bana, tozala na bango malamu. Biso mpe mama bokilo, tozala bien. Basi ya bana bayamba biso lokola bamama, biso mpe toyamba bango lokola bana. Nayebi ke omona foyer wana ekozala malamu. Bana ya mbanda bakoki kokabola bino te, mpo aza mwana mama na ye asakei. Ekoki kokóma ke ye ayaka azala papa, akomi azwa oyo likambo kaka ya mwana wana, azwa oyo likambo mwana wana akosala mpe foyer na ye. Tika ya bokoma kaka ndenge wana, mpo mama na ye akokaki te kovandela ye mpo bokola ye na ndenge bino bolingi te. Eza bongo. Merci beaucoup. Tokomi déjà presque na fin émission na biso. Niki Kabuya, conseil nini okopesa? Mpo yo olobi bango bayaka bien, so bakoti nde bakomaka mabe. Baoyo bakomaka mabe wana, so bakoti wana, pesa bango conseil. Ndeti mosusu lobi nazalaki na ye. Asali nini? Nani wana? Ka mwasi ya grand frère tokutani. Grand frère bi oyo mwasi yanga na mabala kala te na ese boyaka bien. Apesanga réponse abi: biso tozala bien, soki mpo baninga mabe, biso tobandi mabe. Au moins déjà ke bazalaka déjà préparé. En plus toyebisaka bango, ata ya na ata toyaka kolia, ata toyaka kozwa mbongo ya transport, ata mbongo azofutela nga chik, nakotika kolia koleka yo te. Si déjà aza da mobali na yo, okoliaka mbongo ebele koleka nga. Biso tokomozwaka bamieti mo boyana kaka oleka pa yaya asunga yo. Eza te ke o biso nde tokomi wana tobotolaka libala te. Tokenda mpe kunaka, obeti mwa tu, okangeli nga kanda te, faut kochanger. Kutu makambo wana nde obuleke bakoselaka biso. Mais ngai omona mpenaki ete basi nde mpena bando oyemba mpena mwa différence ekoti. Basi mpena nde bamoyina mpena ayi dans le vide kaka, oyeba okangi kanda, eloko nano kutu ata mai omeli te, mosomaka déjà ke obangi déjà kosenga na mai, mpo mai déjà face ekangami. Bachange kaka biso da, tochange na biso monde kutu echange, tokipa su bango te. Mamusa echange, moto amosala mamu na ye. Ah, naki epai nabeta tu par rapport nde ezalaka kala, mpenaki concentration ezalaki foki kapa yaya na kofanda kuna. Melelo mambo ya su te, moto nyonso amo débrouille na ye. Mwa tuka apa yaya nde ezalaka kokotala ye, mwa ediso eza yaya pesanga. Mais bango nde bachange, bayaka bien, mais bakomaka bangando na kati ya ndako ya libala, soit mpa baya na biso. Mwa ndenge kaka ezalaka kote ya bamama bazala mabe. Toyoka mama kuna eza na bamama balengelaka bana, baza bamama banyokwami na bana makasi. Soki azotala sikoyo mwasi mo boye, ayokaka kaka. Soki ye mwa abeti tu na pale, akuti mpenake mwasi azogangela mobali. Ah, mama, il faut kaka, faut appliquer ndenge na ye, il faut appliquer, faut atia ordre na famille. Mo eza bongo, mo eza te ko bamama bazalaka mabe te. Ndeti ngai, yo mwasi oyina mama nango, oyine nani? Ndeti elo wana bango oyine nani? Nga mutu na bali oyo ozala mama nanga, ata mosu akobeta tu nokoyina ye te. Bamo bayina basi eza bamo oyo aza bacomportement déjà nde mosusu. Mwa soki kaka olobeli mwana ye boye, ayini mbala moko, alinga blague te na bana na ye, ezalaka mpe bongo. Merci beaucoup. Moi, deux personnes, ba dédicace. Ah, napesi kaka boss Check Check mbote place aza, tomonana kaka na ba WhatsApp. Nabetaka elo moko mungwa mungwa, ye moko ayebi place azali, ayebi kaka mungu elobi nini. Nayebi kaka mungwa kaka déjà, ye moko ayebi kaka. Moto nakopesa. Mungwa wana elobi ebele. Aye mwa ebika mungwa. Awa kisa check check. Merci beaucoup Mama José, tozokabwana, liloba na yo ya suka mpona émission ya lelo. En tout cas, liloba na ngai ya suka eza koloba boye: basi ya bana, bokabula bana na bamama na bango te. Bana ya biso ya mibali, jamais akokɔta na ndako na bino na basemeki. Okomona ke mwana mobali alobeli basemeki, ezalaka te. Kaka bino bana basi. Nana mwana mobali mpenza ke ayaki, akuti basemeki, akangi elongi, alobi bakolia te, akoyamba bango bien. Wana yo oseki. Soki ye ayambiki sikoyo, yo mpo oyamba mpe ya ye, wana ekomi mabe. Mwana mobali moko te amoni semeki abengani, ye azalaka te, ata akangi elongi te. Mais yo ozali kaka omoni semeki, elongi eye mabe, ozokaninga Thomson wana, okomilobela kuna, kobetisa balutu kaka mpona Thomson wana oyo moto akoki kokola na yango kaka mokolo wana te. Eza mabe. Bamama bokilo bakendaka na ndako ya bana mikolo nyonso, eza mabe. Il faut kotika ta komipesa respect. Lokola ngai nazoba epa mwana, nakoki koluka nini? Ye aya na bana ya kotala ngai, omwe likambo nde nakoki kokita, mpo mwasi ya mwana azalaka na esprit mabe, aye nango mpenza, awuti nango epai na bango. Ebele toyokaka engai mama bokelo akosakana na ngai te. Mama mokolo aboti bana, yo ozoloba akosakana na yo te. Aboteli oyo mobali wana oyo ozosepela na ye, baza ebele. Mosusu akei kuna na ata na bapoto wana, akipaka famille ya mobali na ye te, kaka ya bango. Mais eloko wana eza mabe. Tokoka kochanger. Moto nyonso azalaka na libota na ye. Même Jésus Christ azalaki na famille na ye, azalaki na epai na ye. Tochanger. Natopesa mbote na bosa na ngai, papa Mutombo Sibo, bote mingi vraiment. Nzambe azala na yo elongo. Balandi na ngai nyonso vraiment, mokanya wa mokanya, mwana mama na ngai, nabosanaka te. Wana aza mwana mama na ngai ya yo. Yango wana tokomonana kaka, mpo toza awa kaka mpo na bino, bino mpe mpo na biso. Merci beaucoup. J'espère que vous avez ebele ya kolanda Darling donc depuis Congo Check Check TV. Hein, ya batu ya boss Mutombo. Ah, pardon. Aza wa ba patron nyonso te, pardon. Hein, pourquoi pas na Freddy Chibango Jetrade, balobi yende makambu nabosani te, Fali Mazamba depuis France, hein, à ma grande sœur chérie que j'aime beaucoup, Clarisse Plasma, mwasi ya mokonzi, hein, na JP Panda, trois fois ballon d'or. Bango bazwi wapi? Tokutani, bye bye. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Chéri, naokima nini yango mbangu? E papa, okuya vraiment. My baby. Nakoka boye te, pardon chéri. My baby, meliti. Baby, me waiting now. Baby, meliti. Baby, me waiting. What you better, my baby? Baby, me waiting now. Congo Check Check TV. Ya papa Sibu Mutombo, donc eye mabe, tous abonnés, donc bandeko na ngai ya poto, ya Afrique du Sud, ya wapi, tous abonnés. Congo Check Check TV. Toko makasi. Sibu Mutombo. Mobala mbinga. Pembe. Check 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 check. Makambu. Makambu.